biso nyonso napesi bino moto bisika nyonso bozali partout bozali na Europe na États-Unis na bisika nyonso na biso eza oyo molobeli na bino na nkombo ya président Ivo Mukonga moko ya baparlementaire de liso ya mokonzi ya mboka Fatou Beton soki bomoni tokutani lelo eza po tosolola makambo etali mboka na biso tosolola développement mboka eza ya niveau nini tosolola toyeba actualité nini ezoleka na kati ya mboka yango nayebisa bino ke chaque fois oyo nayaka liboso na bino namemela bino makambo ya sika lelo bomoni nga ndenge nalati Fati nalati kepi ya Fatou Beton monyere oyo ezobenga chapeau ya moko atomoni Fati po tomoni diplomatie ya gisante ya mokonzi ya mboka Fatou Beton tokitisa yango tozobenga pape awa. Merci na balandi na biso nyonso eza oyo molobeli ya mokonzi ya mboka molobeli na bino na nkombo ya président Ivo Mukonga moko ya baparlementaire soki tokutani lelo eza po tosolola makambo toyeba actualité ya mboka ndenge ezolekaka ndenge na mboka ya biso makambo ezolekaka yango bomoni nga lelo liboso na bino nayebisa bino ke chaque fois soki bolingi bozala informé fo bozabone massivement basuggestion na bino ende esalaka biso tozala yango lelo naye liboso na bino na oyo tozoloba tokobeta masolo ya mboka ndenge mboka na biso ezali tokopesa bino biyano tokosala baanalyse dekortikango koyeba ndenge mboka na biso ezokambola omonaki mokolo ntombole Fatou Beton ezalaki mokolo wana kokita na aéroport na biso kokende yango tozobenga roi Philippe oyo eza roi ya royaume belge nde omonaki okitaki je pense tokosolola yango tokokɔta na mozindo ya makambo koyeba nini eleki koyeba roi aye kosala nini na république démocratique du Congo po esali plus de 10 ans komona sikoyo plus de 12 ans komona roi ya Belgique kokita na Congo yango bisika nyonso bozalaki bose connecté bose branché bozala vraiment connecté mpo bolanda ndenge tokodecortike makambo wana tosekaka bino soki bolingi bozala informé il faut bosabone massivement na chaîne ya bino oyo eza chaîne ya bana mboka oyo esunga bino ke bozala informé à chaque instant à chaque minute tokobanda masolo na biso na oyo tozobenga descente ya oyo tozobenga roi Belgique omonaki roi Belgique okita na Congo na biso ezalaki diplomatie agissante ya moko atomboli Fatou Beton oyo asalaki tourné ya monene omonaki ntango Fatou Beton asalaki tourné na Europe mobimba bato babandaki kokritike koloba ozomona Fatou azotambola tambola nini azotambola nini aza na kati ya kosala yango na oyebisa bino kokita na ye lelo na roi ya Belgique na kati ya république démocratique du Congo eza diplomatie agissante ya moko atomoni Fatou Beton oyo alobaki fo to redonne image ya Congo oyebi ke biso na bandoko na biso tozobenga Belgique oyo relation ezalaki kotambola yango malamu te plus des années oyo relation ezali na kitoko Fatou Beton ntango akoti na pouvoir il a fallu koréactive tozobenga diplomatie sur le plan international omonaki mboka na biso république démocratique du Congo ozonga na scène internationale makambo etali COP 26 oyebi ke eza sommet oyo esalema makasi oyo makambo etali bachangement climatique mais mboka na biso oyo eza na deuxième forêt na kati ya monde oyo eza forêt ya monene après Amazonie noki mboka na biso ezalaki représenté na makambo ya mais grâce ya diplomatie ya Fatou Beton grâce ya diplomatie agissante oyo ya moko atomeli Fatou Beton monaki république démocratique du Congo koparticipe na oyo tozobenga sommet ya COP 26 koparticipe non seulement koparticipe mais kobénéficie na oyo tozobenga bafinancement oyo bakopesa na nini wana omonaki na réunion ya monene esali ya G20 omona république démocratique du Congo na potentialité nyonso azala nango mpona koégorge monde entier omoni mboka na biso koparticipe kuna yango na biso kozwa oyo tozobenga mot à dire na makambo etali décision ya monde entier yango toyebisaka bino ke Fatou Beton moko atomboli bato oyo baza na kati ya kocomprendre te makambo oyo Fatou Beton asalaki te toyaka mpona koexplike bango toyaka mpona kolakisa bino oyo tozobenga diplomatie agissante ya Fatou Beton tokobeta deuxième point na biso oyo eza guerre oyo ezoleka na kati ya est Rwanda awutaki kodéploye na oyo tozobenga na frontière plus de 500 soldats tokobeta masolo wana mpo oyebake nini ezosalema mpo tomoni Rwanda ntango toza na kati ya kobeta wa Kagame aza isolé sur le plan diplomatique na Afrique centrale na Grand Lac bapays nyonso ya Grand Lac badirigeant ya Grand Lac nyonso badeside Kagame ntango tozoloba awa aza na kati ya komela ndenge omonaki na kati ya Rwanda omonaki baoyo tozobenga bacommerçante
na bacommerçant bakatisaka na biloko na bango koyaka nango na république démocratique du Congo mpona kozwa moyen de vivre mais moyen bakatisa eza te mpo frontière eza ya kokanga frontière biso ndenge eza ya kokanga ezopermettre bango te baya na kati ya république démocratique du Congo plus de 150 commerçants oyo bakatisaka bayaka na nguma na biso koteka bazalaki na plus de 350 vache oyo bakatisaka nango mpona koteka ntango tozoloba awa na kati ya Rwanda yebaki plus de 350 vache wana eza ya kokufa oyo tozobengaka commerçant bauti osilika basali bamarshe ya makasi oyo tozobenga na Rwanda mpona koreklame ke Kagame guerre oyo ozocreye entre mboka na biso entre mboka na biso na république démocratique du Congo ezotala yo moko ezotala biso te nde monenge balobi ke ntango toza na kati ya kobeta masolo ebaki eza shit na oyo tozobenga batuti na Rwanda na regne ya batuti na oyo tozobenga na Rwanda batuti bakende eza na oyo tozobenga na fe ya regne na bango mpo bato wana bakolonize bazwaki oyo tozobenga Rwanda komisaki yango eloko na bango ye tozobeta masolo ya bana mboka bisika nyonso bozali ndenge toyebisaka bino tv eza radio te boyeba makambo ndenge ezoleka na république démocratique boyeba oyo tozobenga diplomatie ya faci beton boyeba oyo tozobenga mokwantombolo nini azoresone mpona république démocratique nini ezosalema na Congo nini ezoleka na kati ya este tokobanda na point ya biso ya liboso ezalaki descente ya oyo tobengi roi Philippe oyo baza banoko na biso bato bakoloniza biso olandaki dernièrement na 2021 ndenge roi Philippe ntango tokomaki le 30 juin kosala oyo tozobenga déclaration ya kosenga bolimbisi na bamabe oyo bakoko na ye basalaki oyo ye aza koko ya roi Léopold yango na cadre ya kosenga koreconnaître mabe oyo bango basalaki république démocratique du Congo emonaki ye kosala oyo tozobenga moko ya le 30 juin kosala oyo tozobenga mama ya déclaration point de presse moko ya monene oyo esalaki na kati ya Belgique oyo alobaki asengaki bolimbisi alobaki ke fo tozongisela république démocratique du Congo baivoire nyonso tozwaki babikeko nyonso oyo biso tozwaki oyo tomemaki yango toyo kotya na musée na biso awa na Belgique fale tozongisela yango oyo tozobenga république démocratique du Congo yango toyebisaka bino chaque fois ke soki mokwantombolo asali diplomatie ya makasi te bato bakokomprendre te makambo nini eza kati ya mokili ndenge omonaki kokita ya roi belge roi Philippe kitaki ezalaki mokolo wana na aéroport oyo faci beto moko asideplasaki akomaki na pied d'avion mpona koyamba roi belge mpona kosouete babienvenu na république démocratique du Congo po Congo na biso oyo bato bakomprenaka te Congo bisika eutaki bato bakomprenaka te nini elekaka na kati ya Congo ndenge bomonaka yango boye toza na oyo tozobenga tozoégorge barichesse ebele ya monde entier oyo ezosenga république démocratique du Congo emoko abénéficie nango alors kobénéficie na eloko wana esengaka organisation omonaki bato wana babanda kotia biso batrouble na kati ya population banda kotia batrouble na basecteur nyonso alors mpona koréorganize makambo nafali faci beto mokwatomoni oyo tobengaka okisha kosala déplacement okende koréactive diplomatie sur le plan international donc omonaki roi Philippe akitaki awa roi ayaki pamba te kokita ya roi awa mokolo wana oyo ayambaki na faci beto mokwatomoni na aéroport tambolaki na mokwatomolo tina bisika ezalaki prévu mpo azala loge je pense toujours bolandaki tête à tête oyo esalamaki entre mokonzi ya mboka faci beto mokwatomolo na tozobenga roi Philippe oyo basololaki makambo ebele na tête à tête ntango babimi na tête à tête na bango oyokaki point de presse oyo roi moko aprononce na monoko na ye koloba te Belgique royaume Belgique eza prêt eza déterminé mpona kosoutenir république démocratique du Congo mpona protection ya oyo tozobenga territoire national mpona koprotege mboka na biso contre bavoisin oyo baza na kati ya komettre insécurité na kati ya mboka wana ezalaki maloba ya roi moko abimisaki na monoko na yaki Belgique aza prêt mpona kosoutenir république démocratique du Congo na makambo etali insécurité na kati ya este na biso
na makambo etali bato oyo baza na kati ya komettre désolation na kati ya population na biso bato oyo baza na kati ya balingi kimia te ezala na est balingi kimia te ezala na ngambo na biso ya est chaque fois bayaka kaka komettre badésolation wana eza maloba ya liboso oyo roi Philippe alobaki na monoko na ye ya mibale amemaki bikeko oyo ya biso oyo bamemango depuis 1966 oyo ekendaki na Belgique oyo ezalaki na musée na bango balobaki fo barestitue biso biloko na biso nyonso oyo bazwa tambolaki pamba te bomonaki ekoko moko ya monene oyo eza pouvoir ya bancentre na biso oyo eza pouvoir ya peuple congolais oyo bakendaki nango baye kozongisa yango ntango basali yango sur le plan diplomatique nazoyebisa oke ezoloba makambo ebele oyebake bazongiseli kongo tozobenga pouvoir na ye bazongiseli kongo leadership na ye bazongiseli aincarne oyo tozobenga kikongolais mais bato babandi kocomprendre yango te présentation ya ekeko wana lobi na musée nini elekaki yebake faci beto ndenge alobaka ifo kongo na biso tosaba ekoma allemagne d'afrique vi barichesse oyo toza nango na kati ya kongo vi bapotentialité toza nango vi makambo nyonso elukaka na monde atie barichesse nyonso république démocratique du moko azo éclose 54 richesse ya monde atie jamais vi na bapays mosusu nde omonaki roi amemaki ekoko atambolaki lisusu pamba te atambolaki na enveloppe mpona kofinanse basecteur agricole na république démocratique du congo mpo bato baza kati ya koloba oyo tozomona makambo ya mato mais il faut à l'interne d'abord pour puisse travailler à l'interne c'est la culture, il faut cultiver, il faut tosala bilanga tant tosala bilanga nde kopermettre biso cadre macroéconomique na biso ezala stable nde omonaki roi pour reconnaître mabe oyo baenceinte na ye basalaki biso pour reconnaître mabe oyo bakoko na ye basalaki nde omonaki akitaki awa na république démocratique du congo ezalaki sur demande ya moko antume faci beto ndenge balelaki amanifestaki regret koloba boyeke nazoyeba mabe oyo basalaki congo façon oyo batraitaki oyo tozobenga peuple zaïrois à l'époque na mabe wana asengaki bolimbisi kosenga bolimbisi asengaki yango pamba te nde amemaki oyo tozobenga babikeko na biso nyonso bapouvoir culturel na biso nyonso oyo ekenda Belgique depuis 1960 quelque amemaki yango na congo monaki présentation lobi ya ekoko ya monene oyo pouvoir na biso oyo ekendaki pouvoir ya bakoko oyo tozobenga pouvoir culturel oyo ekendaki baye kozongisa yango à l'interne bazongisa yango eza grâce ya leadership grâce ya diplomatie ya moko atomoni faci beto kolobaki natamboli lisusu pamba te yebaki gouvernement ya Belgique na gouvernement biso basigné plus de 6 protocoles d'accord oyo etali bafinancement na bainvertisseur belge oyo bayaki mpona koinvestir na kati ya république démocratique du congo mpo mboka na biso libanda mboka ezalaki déjà image mabe ebaki ke bisika nyonso oyo bainvestisseur fale baya koinvestir na kati ya république démocratique du congo message oyo bandaki kopesa bango ezalaki ke na mboka wana moyen bo investir eza te mpo insécurité eza na kati mpo makambo mabe elekala na kati or soki bainvestisseur bazwa na congo nde kopermettre ke bato bele base retrouve bagene mpe basala embauché na misala mais mboka na biso ezalaki mal vandi libanda mboka mais grâce ya faci beton moni ndenge bainvestisseur bazoya ebele bango moko bapelge bango moko koreconnaître mabe basali biso bango moko bali plus de 60 investisseurs belge oyo bazalaki accompagné na suite ya roi Philippe premier ministre belge oyo lobi asaki tête à tête na moko atomboli oyo bazostructure bafinancement moko ebandi kosalema sur le plan ya secteur agricole oyo Belgique ye moko alobi azosoutenir sur le plan agricole na armement na biso azopesa bafinancement
aza prêt aza à côté na biso pour mettre fin na guerre aux Zakati à l'Est. Oyo tozaki infiltré depuis 1992 na entrée na ba Rwandais na République démocratique du Congo. Kokota na bango baye ko infiltrer biso ti au sommet de l'État. Au moins qui réunion monene oyo selemaki. Oyo ezaki vraiment récupérer kaka oyo tozobenga ba officier rwandais na kati ya armée na biso. Or ba effort nyonso au gouvernement bandi osala mosolo nyonso bandi obimisa mpona guerre. Mais na kati na biso sote tozalaki infiltré moyen kolonga guerre wana ezalaki te mpo bastratégie nyonso tobandi komettre en place na camp divers bato babandi koyeba yango ozobosa na bapoparler oyo ya 2013 oyo table ronde oyo babengisaki oyo ba M23 baparticipaki mais lelo ntango tozomona M23 oyo adeposaki minduki kozonga koya koagresse sus Congo c'est que nsima na ye eza na pays moko songolo pakala oyo ezosoutenir ye yango nsima ya M23 wana ezaki Rwanda olandaki mopanto moye moko Faci Beton koloba bango ouvertement ntango akendaki oyo ntango bakutanaki na nani Denis Sassou Nguesso na Brazza point de presse alobaki yango tometraki en place tozobenga cadre moko ya discussion na batroupes armées nyonso na Nairobi na médiation moko ya président Uhuru Kenyatta oyo esalamaki na Nairobi batroupes armées nyonso oyo basalaka oyo tozobenga bamettre désolation na kati ya population oyo bacréaki insécurité na este babengisaki bango na table ronde mais bango bakende na table ronde nini esalamaki après table ronde bozongi bokomi koagresse peuple congolais nini esamiki après table ronde bozongi bokomi koboma peuple congolais plus de 6 millions de Congolais banda guerre oyo ya est banda yango monaki Faci Beton azalaki déterminé kolobaki je me na ko se sentir président de la République jour kaka guerre ya est aussi omoni na état grâce ya état de siège nde tozwi ba révélation ebele bato mosusu baza awa ba homme politique mais na est bazo soutenir ba M23 peuple congolais moko kososola tala depuis agression oyo Rwanda azosala biso na Congo ozomona bamosusu bazoloba basoi-disant bacardinal ozomona bazoloba makambo oyo ezo priorité bango ezalaka kobongisa moko antomana Faci Beton mais guerre yango eza est Rwanda wana azoagresse biso olandaki bango bazoloba bacardinal na bino bazoloba bato mosusu bakomi bacardinal par accident or normalement na critérium ya kokoma cardinal oza moins de 60 ans okokoma plus 60 or papa avant papa a nommé moto wana cardinal asengaki présence ya Faci Beton mpona kotémoigne oyo tozoloba kopesa témoignage ya malamu toyebi ke bobonisaka moko antombola eza grâce bobonisaka Faci Beton mpo apesaki volonté ya kopesa gratuité de l'enseignement eloko esala bino mpasi ezalaka gratuité de l'enseignement yango omoni guerre na bino ezalaka contre Faci Beton mpo alansaki gratuité de l'enseignement oyo eza na kati ya constitution na biso tomoni kami te papa akoya awa je pense message moko ya makasi oyo tozo réservé mpona kopesa oyo tozobenga par rapport ya badirigeant oyo asiaki na République démocratique du Congo ye moko atitaki message molobaki cardinal nyonso abe nyonso ayebiki abota fo déjà abongama mpo soit ozosala makambo nzambe ou soit tu fais la politique or on dit laisser la politique aux politiciens omoni na agression nyonso oyo Rwanda azo agresse biso na M23 na ye oyo baza bapire petit na ye oyo bango baza nsima kofinanse bango baministre baminduki olandi monsieur Hippolyte Kanambe alobi na Suriano oyo bino bobengaka Moïse Katumbi olandi alobi asali déclaration ata moko faut comprendre peuple congolais ke bato wana ntango babandaki kovivre na kati ya République du Congo guerre rwandais ebandaki kofinanse guerre rwandais ebandaki kosala bango mpo bazala or bato bakolinga te jamais guerre esila or ndenge Faci Beton aza déterminé mpo asilisa guerre bato wana bakotikala kosepelaka na ye te bakosepela makambo baaction oyo moko antomola kosala te
monsieur Hippolyte Kanambe Kabila oyo babengaka mwana mama Marceline lobi combien de troupes armées oyo ya finansaka toza informé na makambo nyonso wana nde nazoyi so peuple congolais kozala circuit te komona monsieur Hippolyte Kanambe bakanga ye po olandaki oyo tozobenga baavocat canadienne oyo badeposaki plainte na bango na CPI okende kolobaki il faut plainte na bango depuis badeposa il faut ezala accéléré il faut makambo etambola po tozomona na République démocratique du Congo tozo agressé na moi eloko moko ya moke boye Rwanda oyo aza na 50 000 hommes kaya pamba mais République démocratique du Congo toza na 600 000 hommes armés au Rwanda na superficie na population na eza 12 millions 12 millions pas même Kinshasa Kinshasa oyo mao eza bato ebele yango na yebisa o peuple congolais il faut oyeba makambo tosala il faut oyeba ke Fatou Beton aza déterminé mpona kosilisa makambo nyonso olandi révélation ya monene oyo esalamaki na Jekamine rapport ya IGF oyo ntango monsieur Suriano azalaki gouverneur ya Katanga ntango bazwi kaka de 2012 or en 2012 Suriano moto azalaki gouverneur moi décret bato wana bapayaki République démocratique du Congo soki République démocratique du Congo Jekamine a perdre 335 milliards de dollars kaka na dire ya moke wana o Suriano na monsieur Hippolyte Kanambe Kazemberi omonaki révélation o monsieur Suriano na Hippolyte Kanambe ndenge bazwaki Jekamine na biso oyo ezalaki poumon ya République démocratique du Congo to perdre de 2012 tina 2020 to perdre 35 milliards de dollars j'ai dit bien 35 milliards de dollars bon oyo ebandaki na bapoche ya bato or bon il fallait kota trésor public pour peuple congolais à se sentir ce qui est le misère au peuple azomona Fatou Beton aza na kati ya kosala aza déterminé pour qu'on relève ba défi or mboka oyo mbongo ezalaki nango na réserve te ezalaki na poche ya bato tala décret oyo bato wana bazwaki mboka bazodirige yango tala décret bato wana bazodirige 35 milliards de dollars or na ntango bazota barecette nyonso oyo efale ekota na nini mais bazokutaka na compte 52 milliards c'est 52 millions sur 35 milliards 52 millions des années faut comprendre bato bazangi sens ya patriotisme oyo bayaki mpona kodétruire mboka oyo oyo bakotaki na République démocratique du Congo bayaki na bamission na bango mpona koboma mpona kodétruire tala mingi te je pense ndenge mwana mboka Jules alingi ete oyo napesa mbote en passant na mosala oyo ayakati ya kosala tozo encourage ya continue kosalaka mosala je pense basecteur ntango bakobanda koentame secteur par secteur na biso ke bato bakolela comprendre que la République démocratique du Congo ezalaki gouverner te ezalaki dirige te pendant 18 ans monsieur Hippolyte Kanambe na bapire peki na ye basuriano batuni oyo bayaki na République démocratique du Congo bayaki na COP yango na yebi soki o peuple congolais bisika ozali fo tosoutenir oyo tozobenga lio ya Noël Tchani tala ndenge tozalaki infiltré na armée na biso tala infiltration na armée yango monaki tozosalue mesure ya mokonzi ya mwa Fatou Beton oyo ebeki officiel nyonso aleki na efo te officiel nyonso aleki na école de formation na efo te yebaki akolongwa okozala circuit te okomona le 30 juin awa okomona mama na baordonnance yobima mutu mozu akozala akoki nano age akoki retraite me akokinde bon il faut to restituer armée na biso faut to recenser armée na biso or force na biso eza armée
nde nayebisa yango peuple ya congolais faut pesa Faci confiance moto aza déterminé mpona kosalela peuple olandi barévélation ebele barévélation eza ebele je alingi ete azuka jekamine tala azuka na mwa portion kaka de 2012 à 2020 mwa portion kaka mais soki tolobi tozonga de 2006 ti lelo 2022 oyoki makambo ozala ebele yango nasikaka bino bose connecte massivement soki bolingi bozala informé bolingi bozwa information moko ya kitoko bose connecte massivement na chaîne na bino basuggestion na bino nde esala biso tozala oza oyo molobeli ya mokonzi ya moko Faci Berton moko ya baparlementaire ivon parlementaire debout Yvon Mukonga les communicateurs du chef de l'État ceux qui bosaient en poste à contacter ngai bozonga na plus de 143 85 431 14 plus de 143 85 431 14 pesi bino bambote bisika nyonso bozali na obosana te kopesa mes condoléances na oyo asutela biso makasi mama chaîne ya nafinka bisika nyonso ozali na pesi yo mbote vraiment biso eza makambo ekomeli bato nyonso balinganga mingi na pesi bino bambote oyo bazolanda nga na États-Unis d'Amérique na Océanie na Europe bisika nyonso bozali oyo molobeli na bino président Yvon Mukonga moko ya communicateur mokonzi ya mboka nalingi bino mingi je pense na kozonga mpona kopesa bino barévélation par rapport ya procès ya mwana moko François Beya boyebake nini ezoleka wana eza makambo na ozonga nango nsima bose connecte bosabone massivement na chaîne na bino napesi bino bambote bisika nyonso bozali ciao